kosala. Il y a un jour pinzoli nange kobomwa nesengo. Il y a un jour nzamba kosala. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema nangai etondi nesengo. Nakutani na mobali moko alinginga. Nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asalinga échange vinanga. Maluba lobelingai epesinga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema. Alesinga lipa ya bomoi na kumbezemie. Amelisinga mai ya bomoi posta ya mokili esila ngai. Asokolinga na makila ya taloe. Alongolinga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vina ngai. Ye moto alongolinga soni na famille. Bato bayebaki nga ntina te o. Yesu apesinga valere. Asukoli angengisi ngai ye. Apakolinga mafuta liboso ya bangunya na ngai ye. Nkeni nanga ezofuluka. Yawe atyelinga mesa ye. Tala bayi nanga nyonso ilongi na se. Apesi ngai numero ya telefone na ye. Alakisi nga na lopango bisika wapi avandaka ye. Jenoma 33 ans avandi na lola. Yesu elombe mobali yene alonga satana. Azali loba ya nzambe tata liboso ya nkombo na ye. Bademo bakofukama nabengaka ye na Jérémie 33:3 ye. Yango nde telefone na ye. Motema na ngai etondi na ye. Sengo nakutani na mobali alingi ngai. Kombo na ye Yesu. Jenoma 33 ans. Prise définition nzambe abeta na mokili pe simba. Atikaki ngai na mokili kasi naza ya mokili te o. Promesa epesaki nga bandeko na bomba na motema ye. Nakoma na nga lokola Abakuke toujours à mon poste o. Navandi na matiti nazali se kozela. Bilaka na nzambe ata kutu yango ezoumela. Na motema nayebi mosikoli nanga azali. Yesu akotelema na suka. Il y a un jour nzamba kosala. Il y a un jour pinzoli nange kobomwa lesengo. Nzamba kosala. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Alors bandeko babolingo boyoka lisapo oyo. Mwasi moko mobali yaki po abala ye. Lokola mobali alingaki ye mingi. Apesi biloko nyonso o famille esengaka. Na français tobengi yango dot. Kasi ekomaki mokolo ya bénédiction nuptiale. Kande Biblia elobi que le mariage soit honoré de tous. Bato bayaki mpona ko honorer libala oyo. Ekomi ntango mobateli bampate apambolaka libala. Ayebisi mobali tombola voile. Otala soki ya solo mwasi oyende asengeli mpona yo kobala. Likambo akokamwa bandeko babolingo. Mobali atomboli voile. Atali mwasi. Atali mobateli bampate. Alobi mwasi oyeki asengeli mpona ngai kobala. Ezalaki scandale na kati église. Mwasi wana bandi kolela. Mobali na ngai osali ngai boye mpona nini? Na ina yebisa yo mutu ozolanda nga na ntango oyo. Mobali wana ezali Yesu Masiya. Bongo mwasi wana ezali nani? Ezali ngai na yo oyo toyaka na église. Meti lelo tolingi kobongola mitema te. Yango Biblia elobi mokolo na suka mingi bakoloba nkolo. Kolo akoloba na ye bibino te. Senjela tango omoni bilembo te. Awa kona mokili mobali abali mobali. Mwasi abali mwasi. Temps de la fin. Sosola yango aprometaki ngai jour akoya kozwa ngai. Potokende kosepela na ye kuna na lola ye. Kasi mokolo ngako ya bandeko ebani te o. Soki akoya na bututo na moye. Ata banjelu bayebi te o. Kasi solo moko nga nayebie. Na mokolo yango kelelo ekobeta. Pom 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 pom. Akoya kozwa mwasi na libala ye.
na mapata tokomata baye bazangi molimo mosantu bango nde bakotikala baoyo babateli molimo santu. Le Saint-Esprit c'est le sceau de la promesse. Bandeko tibilasio ekozala pasi mingi nabonanga kotikala yango naboyi nanga masumu bomoi na ngai tempelo ya Nzambe. Il y a un jour Yesu akozonga, il y a un jour akoya kokamata lingomba. Il y a un jour Yesu akozonga, il y a un jour akoya kokamata babulami. Il y a un jour masi akozonga, il y a un jour akoya kokamata bayenge bene. Pasteur André Mampembe, Pasteur Padoum Peti, Momi Gisèle Ilungu, Pasteur Alain Fanta, Pasteur José Ntedika, Pasteur Maurice Nalaborne, Pasteur Béni Martin, Pasteur Adrien Bekonda, Pasteur Gisèle Kachala. Bino nde bato bozwi lotomo kala mokumba yango Nzambe apesi bino oyebisa église ke tokomi na ntango ya pokwa, car l'enlèvement c'est une réalité. Il y a un jour Nzambe kosala, il y a un jour pinzoli nange kobongwa nesengo. Il y a un jour Nzambe kosala, il y a un jour ça sera le grand jour de ma vie. Motema na ngai etondi nesengo nakutani na mobali moko alingi nga nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asalinga échange vi na nga maloba lobeli ngai epesi nga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema alesinga lipa ya bomoi nakumbizemie amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai asokolinga na makila ya talo alongolinga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vi na ngai ye moto alongolinga soni na famille. Bato bayebaki nga ntina te Yesu apesi nga valere asukoli angengisi ngai ye apakoli nga mafuta liboso bangunya na ngai ye nkeni na ngezofuluka yawe acheli nga mesa ye tala baini na nga nyonso miloni na se. Apesi ngai nimero ya telefone na ye alakisi nga na lopango bisika wapi avandaka ye. Jenoma 33 ans avandi na lola Yesu elombe mobali yene alonga satana azali loba ya Nzambe tata liboso ya nkombo na ye bademo bakofukama nabengaka ye na Jérémie 33:3 ye yango nde telefone na ye. Motema na ngai etondi na esengo nakutani na mobali alingi ngai nkombo na ye Yesu. Jenoma 33 ans mise définition Nzambe abeta na mokili pe simba. Atikaki ngai na mokili kasi naza ya mokili te promesa apesaki nga bandeko na bomba na motema ye nakoma
Kosala, il y a un jour pinzoli nange kobongwa nesengo. Il y a un jour Zamba Kosala, il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema nangai etondi nesengo, nakutani na mobali moko alinginga, nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asalinga échange vinanga, maloba lobeli ngai epesinga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesinga lipa ya bomoi na kundezemie, amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai, asokolinga na makila ya taloe, alongolinga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vina ngai, ye moto alongolinga soni na famille. Bato bayebaki nga ntina te o, Yesu apesinga valere, asukoli angengisi ngai ye, apakolinga mafuta liboso bangunya na ngai ye, nkeni nanga ezofuluka, Yawe atyelinga mesa ye, tala baini na ngai nyonso milioni na se. Apesi ngai nimero ya telefone na ye, alakisi nga na lopango bisika wapi avandaka ye. Jenoma 33 ans avandi na lola, Yesu elombe mobali, yene alonga satana, azali loba ya Nzambe tata liboso ya nkombo na ye.
bademo bakofukama nabengaka ye na Jérémie 33 yango nde telefone na ye. Motema na ngai etondi na ye singo nakutani na mobali alingi ngai kombo na ye Yesu. Genoma 33 ans prise définition nzambe abeta na mokili pe simba. Atikaki ngai na mokili kasi naza ya mokili te o. Promesa pesaki nga bandeko na bomba na motema ye. Nakoma na nga lokola Abakuke toujours à mon poste o. Navandi na matiti nazali se kozela bilaka na nzambe ata kutu yango ezoumela na motema nayebi mosikoli na nga zali Yesu akotelema na suka. Il y a un jour nzambe akosala, il y a un jour pinzoli nange kobongwa lisengo. Nzambe akosala, il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Alors bandeko ba bolingo boyoka lisapo oyo. Mwasi moko mobali yaki po abala ye lokola mobali alingaki ye mingi apesi biloko nyonso o famille esengaka. Na français tobengi yango dot. Kasi komaki mokolo ya bénédiction nuptiale kande Biblia elobi que le mariage soit honoré de tous. Bato bayaki pona ko honorer libala oyo. Ekomi tango mobateli bampate apambolaka. Nous célébrons le mariage coutumier de notre fille Joël Adogo Lucivika. Si nous pouvons acclamer très fort pour le marié, s'il vous plaît. Merci. Ce n'était pas facile, un parcours dans la grâce de Dieu a su faire énormément du bien à travers leur couple. Et aujourd'hui, voilà la réalisation de l'hymne de promesse de 2004 qui fait maintenant 17 ans. Amen. À cet effet, le couple Lucivika tient à remercier sincèrement Dieu le Tout-Puissant qui ne nous a pas abandonnés, qui nous a soutenus, il est tout pour eux. Un appui inébranlable. Des remerciements à la famille Lucivika, à la famille Ekwayono, à la famille Adogo, à maman Alice Tabuka aux USA, à monsieur Mohamed Bitumba à Londres, à maman Mika aux USA, au couple Suele aux USA, à sœur Flore aux USA, à sœur Adeline Kitoko à Londres, à l'actrice Love Malete à France, à Yahweh Mabanza à l'Istanbul, à Nathalie Madame Santiago à Belgique, à Myrna Bababoté à Belgique, à Brigitte Berry à Londres, à Page Jefté Kinsala, à Pasteur Jojo Ambongo, au couple Pasteur Brochard, à Monsieur le Président, on l'appelle Aigle, Kevin Sidney Bosso, à Monsieur Marcel Wanen. Bonne réjouissance à tous au nom du couple Luciva. Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour, pinzoli nange kobongwa nesengo. Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour.
ça sera le grand jour de ma vie. Motema na ngai etondi nesengo, nakutani na mobali moko alingi nga, nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asalinga échange vi na nga, maloba lobeli ngai epesi nga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesinga lipa ya bomoi nakumbizemie, amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai, asokolinga na makila ya talo, alongolinga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vi na ngai, ye moto alongolinga soni na famille. Bato bayebaki nga ntina te Yesu apesi nga valere, asukoli angengisi ngai ye, apakoli nga mafuta liboso bangunya na ngai ye, nkeni na ngezofuluka yawe acheli nga mesa ye, tala baini na nga nyonso miloni na se. Apesi ngai nimero ya telefone na ye, alakisi nga na lopango bisika wapi avandaka ye. Jenoma 33 ans avandi na lola, Yesu elombe mobali yene alonga satana, azali loba ya nzambe tata liboso ya nkombo na ye. Bademo bakofukama nabengaka ye na Jérémie 33:3 ye, yango nde telefone na ye. Motema na ngai etondi na esengo, nakutani na mobali alingi ngai, kombo na ye Yesu. Jenoma 33 ans, mise définition nzambe abeta na mokili pe simba. Atikaki ngai na mokili kasi naza ya mokili te, promesa pesaki nga bandeko na bomba na motema ye, nakoma na nga lokola Abakuke toujours à mon poste. Nabandi na matiti nazali se kozela bilaka na nzambe, ata kutu yango ezoumela na motema nayebi, mosikoli na nga azali Yesu akotelema na suka. Il y a un jour nzambe akosala, il y a un jour binzoli nange kobongwa lesengo, nzambe akosala. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Alors bandeko ba bolingo boyoka lisapo oyo, mwasi moko mobali yaki po abala ye, lokola mobali alingaki ye mingi, apesi biloko nyonso o famille esengaka. Na français tobengi yango dot. Kasi ekomaki mokolo ya bénédiction nuptiale, kande Biblia elobi que le mariage soit honoré de tous. Bato bayaki mpona ko honore libala oyo. Ekomi ntango mobateli bampate apambolaka libala, ayebisi mobali tombola voile, otala soki ya solo mwasi oyo nde asengeli mpona yo kobala. Likambo ya kokamwa bandeko babolingo, mobali atomboli voile, atali mwasi, atali mobateli bampate, alobi mwasi oyo eki asengeli mpona ngai kobala. Ezalaki scandale na kati église. Mwasi wana bandi kolela, mobali na ngai osali ngai boye mpona nini? Nayi nayebisa yo moto ozolanda nga na ntango oyo. Mobali wana ezali Yesu Masiya. Bongo mwasi wana ezali nani? Ezali ngai na yo oyo toyaka na église, meti lelo tolingi kobongola mitema te. Yango Biblia elobi mokolo na suka mingi bakoloba nkolo, kolo akoloba na ye bibino te. Senjela tango omoni bilembo te, awa kona mokili mobali abali mobali, mwasi abali mwasi. Temps de la fin, sosola yango. Aprometaki ngai ejour akoya kozwa ngai, po tokende kosepela na ye kuna na lola ye. Kasi mokolo ngo akoya bandeko eyebani te soki akoya na butu to na moi ye, ata banjelu bayebi te. Kasi solo moko nga nayebi ye, na mokolo yango kelelo ekobeta pom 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 pom. Akoya kozwa mwasi na libala ye, na mapata tokomata. Baye bazangi molimo mosantu, bango nde bakotikala, ba oyo babateli molimo santu. Le Saint-Esprit c'est le sceau de la promesse.
bandeko tibilation ekozala pasi mingi nabonanga kotikala yango naboyi nanga masumu bomoi na ngai tempelo ya Nzambe. Il y a un jour Yesu akozonga, il y a un jour akoya kokamata lingomba. Il y a un jour Yesu akozonga, il y a un jour akoya kokamata babulami. Il y a un jour masi akozonga, il y a un jour akoya kokamata bayenge bene. Pasteur André Mampembe, Pasteur Padoum Peti, Momi Gisèle Ilunga, Pasteur Alain Fanta, Pasteur José Ntedika, Pasteur Maurice Nalaborne, Pasteur Béni Martin, Pasteur Adrien Bekonda, Pasteur Gisèle Kachala. Bino nde bato bozwi lotomo kala mokumba yango Nzambe apesi bino oyebisa église ke tokomi na ntango ya pokwa, car l'enlèvement c'est une réalité. Il y a un jour Nzambe akosala, il y a un jour pinzoli nange kobongwa nesengo. Il y a un jour Nzambe akosala, il y a un jour ça sera le grand jour de ma vie. Motema na ngai etondi nesengo, nakutani na mobali moko alingi nga, nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asalinga échange vi nanga, maloba lobeli ngai epesi nga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesi nga lipa ya bomoi nakumbizemie, amelisi nga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai, asokoli nga na makila ya talo, alongoli nga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vi na ngai, ye moto alongoli nga soni na famille. Bato bayebaki nga ntina te o, Yesu apesi nga valere, asukoli angengisi ngai ye, apakoli nga mafuta liboso ya bangunya na ngai ye, nkeni na ngezofuluka yawe atieli nga mesa ye, tala bayini na nga nyonso miloni na se. Apesi ngai nimero ya telefone na ye, alakisi nga na lopango bisika wapi avandaka ye. Jeune homme 33 ans avandi na lola, Yesu elombe mobali yene alonga satana, azali loba ya Nzambe tata liboso ya nkombo na ye. Bademo bakofukama nabengaka ye na Jérémie 33:3 ye, yango nde telefone na ye. Motema na ngai etondi na esengo, nakutani na mobali alingi ngai, kombo na ye Yesu. Jeune homme 33 ans, mise définition Nzambe abeta na mokili pe simba. Atikaki ngai na mokili kasi naza ya mokili te o, promesa epesaki nga bandeko na bomba na motema ye, nakoma na nga lokola Abakuke toujours à mon poste o. Navandi na matiti nazali se kozela bilaka na Nzambe, ata kutu yango ezoumela na motema nayebi, mosikoli na nga azali Yesu akotelema na suka. Il y a un jour Nzambe akosala, il y a un jour pinzoli nange kobongwa lesengo. Nzambe akosala, il y a un jour ça sera le grand jour de ma vie. Alors bandeko babolingo boyoka lisapo oyo, mwasi moko mobali ayaki po abala ye, lokola mobali alingaki ye mingi, apesi biloko nyonso oyo famille esengaka. Na français tobengi yango dot. Kasi ekomaki mokolo ya bénédiction nuptiale, kande Biblia elobi que le mariage soit honoré de tous. Bato bayaki mpona ko honorer libala oyo.
ekomi ntango mobateli bampate apambolaka libala ayebisi mobali tombola voile otala soki ya solo mwasi oyo nde asengeli mpo na yo kobala. Likambo ya kokamwa bandeko babolingo, mobali atomboli voile atali mwasi, atali mobateli bampate alobi mwasi oyo eki asengeli mpo na ngai kobala. Ezalaki skandale na kati eglize. Mwasi wana bandi kolela, mobali na ngai osali ngai boye mpo na nini? Nayi nayebisa yo moto ozolanda nga na ntango oyo. Mobali wana ezali Yesu Masiya. Bongo mwasi wana ezali nani? Ezali ngai na yo oyo toyaka na eglize. Meti lelo tolingi kobongola mitema te. Yango Biblia elobi mokolo na suka mingi bakoloba nkolo. Kolo akoloba na yebi bino te. Senjela tango omoni bilembo te. Awa kona mokili mobali abali mobali, mwasi abali mwasi. Temps de la fin, sosola yango. Aprometaki ngai jour akoya kozwa ngai po tokende kosepela na ye kuna na lola ye. Kasi mokolo ngo akoya bandeko eyebani te soki akoya na butu to na moi ye ata banjelu bayebi te. Kasi solo moko nga nayebi ye na mokolo yango kelelo ekobeta pom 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 pom. Akoya kozwa mwasi na libala ye na mapata tokomata. Baye bazangi molimo mosantu bango nde bakotikala, baoyo babateli molimo santu. Le Saint-Esprit c'est le sceau de la promesse. Bandeko tribulation ekozala pasi mingi na bonanga kotikala, yango na boyi nanga masumu bomoi na ngai tempelo ya Nzambe. Il y a un jour Yesu akozonga, il y a un jour akoya kokamata lingomba. Il y a un jour Yesu akozonga, il y a un jour akoya kokamata babulami. Il y a un jour Masiya kozonga, il y a un jour akoya kokamata bayenge bene. Pasteur André Mampembe, Pasteur Padum Petit, Momi Gisèle Ilungu, Pasteur Alain Fanta, Pasteur José Ntedika, Pasteur Maurice Nalaborne, Pasteur Béni Martin, Pasteur Adrien Bekonda, Pasteur Gisèle Kachala. Bino nde bato bozwi lotomo. Tala mokumba yango Nzambe apesi bino. Oyebisa église ke tokomi na ntango ya pokwa, car l'enlèvement c'est une réalité.